Hello, coucou ma grande famille, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend bah herbe sur la vidéo nanga. Ezanga babino coach face na encore et toujours moi na mboka kandenge tolobaka. Avant tout na kati na chaîne na biso tolekisaka yeme kolo na pe manatalo. Nzamba batili bomoi nanga coach face na. Ya yo abonné nanga pe na ba téléspectateur banso à travers le monde entier. Tokende totika papa na bisika na ya lokumu et puis toi toye banini oyo moi na mboka. Amemeli bino na poko na lelo pe ba abonné na ye à travers le monde entier. Merci Nzambe na bikamwa papa topesio merci pour na ba merveille ba bonté oza ko accorder biso butu ko na moyi lobo ko na oya mawa Nzambe za ko za ko na biso za ko batela biso na banda ko na biso bana bakenda ka ba classe to kenda ka misala Seigneur to yaka to sereni na ba famille sans sauf to pesa ka merci yango na poko na lelo to tiki nyoso ya biso na maboko nao lobo ko na oya nguya Nzambe continue toujours ko za ko na bomwe na biso banda ko na biso pe ba couple na biso to yiko tika si je na biso na poko na lelo maboko nao papa yo za la modérateur e bande tiki na suka Ozana biso to telemeli to ekaze nyoso ya monde ya ténèbres ba radar sans fil ba communication sans fil na kati na chaîne nanga ténèbres za nesikate na bombi ba différents vidéos nanga na sina makila mona no esprit et le mona ba abonné nanga pense à travers le monde entier pe na ba téléspectateurs ba croisa ka ba vidéo nanga na kati na réseaux sociaux par hasard Seigneur kanisi la bango to bengani tout ya monde ya ténèbres mosika na kati na chaîne nanga na mitiki ngamo ko na sina makila mona no esprit batela bomo inanga nda kunanga pe libota nanga na bana nanga papa to tiki nyoso na maboko nao yo zalane bandeli tiki na suka na kombo na o yo shwa masia to lobi merci père de gloire amen merci ma grande famille ka ndenge to lobaka sans jambe to kosala ilo kote to bele la ka presence na ebutu lokola moyi azalana biso elongo o ya batela kangai abatela kayo abonné nanga bisika nyoso zo à travers le monde entier le kisaka nzambe na première position ba problème na o nyoso okozala molongi ndeko na ngai abundela kabiso bitumba nzoto pe kwa molimo alongisa kabiso asalaka wana toujours elongo na biso après avoir kotika papa na bisika na ya lokumu toyaka ko présenter chaîne na biso apanjo kwenu ici c'est chez vous andepa na bino la seule et l'unique l'ambassadrice des femmes africaines la marraine de tous mama bana bitike azuko ba toujours ko sala musala na ye ko sunga communauté na ye pe bandeko na ye banso la communauté africaine alobi vous continuez toujours à vous abonner à Wande Panabino. Ici, c'est chez vous, à Panjo Kwenu. En tout cas, bande konangai, na lobaka butu lokola moyi, na lobela kango par sentimate, binonde bo sali chene oyo. Pe kaka binonde bo komatisa, ngo pe binonde kane bo koluka batu, baya, baya. Parce que nga na lobaki, na lingi toujours toza an égalité. Là où y a an égalité, en est jalousie aux alati. Malgré toko ya ko changer loi ya mokilité mais quand même to lukaka to pesa rakimia parce que la jalousie maintenant qui règne dans nos cœurs bolingwe za la ka isusu te muta koma ko ina muninga ne ka pona effort moko bo muninga salaka atoka ka mais ye pesa na makasi ya ko sala yango mais au moins akoma ko tela muninga fiti yango to lobi matea o eza ko réveiller mutu nyoso oyo couple na o vie na o eza la ki na mbilinga mbilinga yaka kota vanda zo matea ki to ko mettre en pratique esunga yo yango tango na yisa mino bo tagge bo bakoti na mute na kati na chaîne nanga ba ya bakota bazo matea kitoko apa njo kwabo ici c'est chez eux a ne pas na bango ba wana nyoso wazano libanda ba ya lobela bango kuna nde za ke pa na biso bo ya to kende vraiment merci beaucoup ma grande famille nazana ko di ma message weza ya kulika penza na matoya ba oyo nanu bakoti na na kati ya chaîne ya coach face na te ba ya bazo matea kitoko et puis to yaka ko pesa bande ko na biso ba DSP mes respects à vous bana basi oyo bazo kota kitona na précision ba ye na décision ko changer mode de vie na bango ba ye ko zwa formation ya solo bino moka boye bivye sekula tango azalaka papa na biso président oyo afrique banda ko banga e tango bazolo bazairwa ye ba ki bazaki na président malunga vie sekula papa na biso alors ba soldat oyo yatira bango mite makomo bango za ba DSP ba solo ba kota kito na bazwa formation ya tongo ba solo bazalaka ba costo otali mobali mbinga olobi ek nzambe pardon o boka bana ba ngbandi wana eh ba despre bazalaka bana ba ngbandi wana mibale ba tonda nzoto o ka pesa le mbinga zo o mama na biso ke sona me repose en pecha la mwana lobaka mobali mbinga le mbinga zo alors ba soldat ya papa na biso vie sekula azalaka na ba despre oyo tali mobalo bi he nzambe so kaka sa
ozo sumbamba la moko, osopa ni kuna. Yango ngape, coach face na kati na chene na biso, awa apanjo kwenye isise jevu, andepa na bino, na forma bo yanga ba despe ya basi. Basi oba osa la silence absolu, makamba mabezo kufa, makamba mabezo tosa, infidelite tosi, infidelite vandi tranquille, na ba couple na bango. Alors, ato wana ba despe ya basi. Bana baso ba kota kitona na ndenge ya kanda ba bimana makambo ya kitoko. Me respect ya vu. Bo ebi bisika na bimakabino na kacha mutema na nga. Bo zalaka wana bo vanda bo zwa bisika bo pema. Epi tu yaka kusukisa na ba obo zwa yako kota na kati na page na biso chen na biso ya sika. En tout cas, coach Fez na lobi, je suis là. Et je serai toujours là. Et les bras ouverts pour vous accueillir. Apanjo kwenu, ici c'est chez vous, ande pa na bino. Tango bozo ya, boza la kana décision. O koti, o s'abonne. Et puis aussi, si ko s'abonne, active cloche à notification. Tango aussi, si ko active cloche à notification. Louke langa ici ka vanda. Zala concentré po awe zala no villa. Na villa, ça ne manque ni à manger ni à boire. Yo kota louke sika, installe-toi. Prétenga juste ka matoui. Tu auras quelque chose très précieux où ils ont changé plateforme à vie. Vraiment, merci beaucoup, ma grande famille. Kaka nenge tolobaka, awande panabino, ici c'est chez vous, à Panjo Kwenu. Boza la mote ma kokita. Pour tolobaki décembre, accélération, toza ko koba. Eh, coaching ya kafu kafu na ba grande dame, pe na ba papa na biso pour ba maîtriser bandaku na bango. Merci le papa, o bozo kata ya kolanda coach fils na pe bozo connecte nga na basi na bino, bo pesanga confiance wana, nzambe langa kanisi la ba papa nyoso, o ba tinde la kanga ba mama, na kati na chaîne na biso, a panjo kwe du ici je vous a ande pa na bino. Merci beaucoup ma grande famille. Lelo toye ko solo la na bandeko oyo, avant l'accouchement et l'après l'accouchement, nini oyo mwana mwasi akoki ko sala po azala bien bandeko bana basi ebele après l'accouchement bana basi ebele boza ko perdre nzoto boko mwa bato bobele ba kosheko a bokolo ezala ka nini yango lelo bo pretenga matoyi nini oyo koki ko sala nini okoki ko sala te après l'accouchement malgré ya na poto oza na Afrique tika na Afrique ba nyese ba tata mwasi mama baza sur place e bongo bato ba na poto bango de bato passe ba se bela poto ba leka mon pepe sans le savoir muto akomanzo te komaka ngbagangbagang kwande kya sopani na kacha mafuta ba bimise muto akopangusia zate e ko kaukele koti na musuni musune komi seke mwasi akomi leka ka boye boye mu pepe makasi wele ka na porte de namina na matongena nga soke kangie ayake ko se retrouver ka soki na kati ne bale ozo comprendre. Alors, coach fait ce naïde le côté, anano bandeko na biso yo, avant l'accouchement et après l'accouchement, qu'est-ce que tu devais faire et qu'est-ce que tu ne pouvais pas le faire? Il fait mon prêta kamato ibo yo kaka. Bandeko. Et ça facilite ma travail à mémoire, hein. Y'a quoi qu'on vende à bon aïe, ça a mis nos bonnes années en gros. N'a mérité cadeau. Eh, n'a na besoin pesa pour pesa nga cadeau, n'a besoin nga na sengi. Pobi non denge bozo linga okanisela ngate bon ane angoyo bana nyoso bakanisela ka mama na bango. Alors coach fez na lobi bo kanisela ye bon ane angoyo aza mama. Naza mama bo kanisela ngai. PayPal na ngai eza feza feza odette26@gmail.com. PayPal na ngai angoyo wana. En tout cas, nga moko na lobi ndenge bino bolingo kanisela ngai te, mama nyoso na bon année na fin année, oya sali musala, mama ya boti bana mokili mobima, koma nga na bon année na koki omela ta champagne te. Alors PayPal na ngai yango wana, feza odette26@gmail.com, yango wana, na kotiela bino pe na sima titre, PayPal na ngai yango wana, na zana bezwe na lia, na zana bezwe na sepela, na fete bon année pe kitoko. Po na zana bana à travers le monde entier po ndenge bino bana boya nga bolingi te bino moko bo penserenga bo tika nga taki mama na senga là c'est ma mère elle est comme ça mama biso zala bongo soki nanu nga na sina bo sane na kanisi ete ye moko akseleraka voilà alors nga na landika mami na bino toleka merci beaucoup ma grande famille le lote côté ya bandeko oyo avant ya kobota na après kobota nini mwana mwasi akoki ko sala mwana mwasi akoki ko sala nini. Le loto ye, komona ke bana basi ebele, nzo ka basalaka na sistema ya kotongo la kate, avant ke de kubota. Yango bo mwona ka batiside kome la kamutu, bande ko tango mwasa za kana zemi, bo mwona ka nenge to deformaka, okome un, makolo vimbi, tolo vimbi, matame elonge deformaka. Mwasa za kana on normalize, mika so yekomo kuma 3 mwa, mwasa elonge chanjaka.
Alors, parce que même mon kumbo, même mon tout, n'ingano mon tout, nakati azako développer nakati na. Alors, ça demande que biloko anzoto et c'est mal formé et changé, déformé déjà. Alors, tant que biloko anzoto est déformé, kabongo et ça la mystère et nzambe. Ça demande aussi, ma chérie, tu puisses prendre soin de toi. Soin en gros, akali bandato sukola ou pakole biso ma foot tu es parfait obimi. Soin et ça la kanakati. Quand ça te soki ou bah biso purigé, maya nezo ke notumba moana, non? Moi na kati ya planceta, moi na bombami, moi na bisika o ya zalaka ye moko kaka ndaki na kufungula ngona ngonga na dati na isoke koki, maya moto ki no kufungule ndenge ni. Alors bino bobo posinga ba question mama, si ko soki na zemi maya moto ane kotumba moi na te, est-ce que bozo réfléchir na comprendre bino se mien na na limbolela ngopa batu nonso ezala clair. Moi si tango za na zemi na moment nini o ya ko banda kusala ba lavement po ba accident e komela kabiso e komela ete. Bana baso e belo mona ka a tongo la kate avant accouchement na e batside koma ka ebele o komo pousa bino mo bo evita ngoto koma na terme ozo ki ne ko pousa mwana o ko ka neti posa nyei te alors so ki di bumu ezala kana ngo bombe o banaka ko lia di premier mois ti 9 mois o tongo la kate alors tango pression ko pousa mwana ezala kana tango so ozo mto bota kana voix basse alors o ko retenir te bino mo ka bo ebi douleur na ngo ngala mto bota kana césarienne mais na leka na douleur wana pe ti ba ke ba décider césarienne mais na yoka douleur wana sima na liboso fungo me ko bibo pression ozana posa nyei nyei te nzoka mwana yo na zoya alors so ki libumweza propreté nyei na mwana ba bimanjela moko o mona koto liboso mwana wa bimana sima pe nyei zo bima alors ba femme sage afrique baza bato yo domaine na pesa mela bangote bino moko bo monde ba finga ka mais il y a porto esa domaine naiba ko sokola yo bien ba ko longola toilette yana ba ke ba boaki ba rincer po esa domaine ya prétérant apprétant serment nango mais boy abiso ba mama na biso ya afrique wana ya ba minganga wana ba ko finga ba ko beta ba ibite ke mutu a otu ko bota alors po ba mama kambone komela kabinote ba problème yana ba risque yana komela kabinote yango coach fils na ko lobela bino mwana mwa sinyo swazana zemi s'il vous plaît mwana mwa sinyo swazana zemi na zongili bino na poire mwa sinyo na zemi à partir à 5 mois banda ko purger les ngai une fois par mois même deux fois au ko sala mo maya moto zo ke ko tongola e ko simba planceta à moi na bisika zate et simba ka te lokuta yango kuto ezala ka soko moni moi na moi si wazana zemi au sala constipation tango zo ke na ba contraction na yo ba contraction ba pesa ka bango ba detox wana ya pharmacie ba kisi yana ko purger a pharmacie na hôpital ba ko pesa o sala lavement vite o sukola ndila alors mundela eba pourquoi a sala poire ebanda pe le lote parce que nos ancêtres ils utilisaient ça aussi ozo comprendre alors moi na moi c'est à partir à 5 mois yo zana zemi yo kangai banda ko tongolela kangai o tchelinga ta 5 poire mayo kotongo la pe 6 ma chérie tango liaka oye barate ko zama mwasi azemi alors mwasi azemi azate ke oye pe atongo la 3 poire 2 poire rien o kotongo la 6 poire kwa mutu nyoso poza na besoin busoto ebima koto liaka biloko ekenda ka pa kote mwana za na planceta ekenda ka pa nzamba za mystérieux ayebi ndenga sala makambu naye alors ma chérie ko kanza te ke mayo zo tongo le okindo kutumba mwana libumu non ozo ki nekosa lavement po o préparer ndila non parce que tu es déjà enceinte à 5 mois tu restes juste tam sou na 4 mois na ba quelques jours au bota alors commence déjà nettoyer ndila za la propre po ba risque wana ya mabe ko mila yote o sala ta une fois par mois ou deux fois par mois na début à mois et puis na souka mois ko tongolaka et bongisa ka teinture à moi si mususu aze bomona za tala kitoko moi si mususu aze bomona kubuka sanité ose me boya ko sukola. Alors na ko boya ko tongola na ko lio za ko sakimile na biloko ko lia libumwa ngope kuna ndenge komi salité soko bimise li bato mpepe a bato fe bakima ozo comprendre alors de temps en temps basi ya zemi botongolaka c'est très important zemi e pekisi mutu ko tongola te mayo zo tiana libumu na ezo ke ko toucha mwana te e ko toucha mwana te ni e kwa mwana kwa valeur mote par contre soko inge krelo ba problème te soko tongoli maya malili na ebisi o maya moto tongola maya moto po e kende sekwe ba toilette ba salité na ebima ba risque ane komela kabino ya kosala tango zo pousa mwana zo bota zo afanté na ngeyi na mwana ebima mbala moko non na Afrique compréhension ezaka incompréhension compréhension ezala rate incompréhension ya makasi po ba mama na ba roya ko sengo ba mande ofuta ba mande ora ebite keza domeno ya préterance a prétat serment nango eza musala na mais par contre na poto à l'aise ma chérie mundela na tante ya ko biso pisa nga mambongo a secret aza nango te
Vous comprenez? Et ça, nous salons, nous avons la moine, nous avons bongi, nous avons soukolo, nous avons la chambre, nous la propre. Est-ce que vous avez la alors, et ça, en Europe, il y a un bakabiso, il y a un bakabiso, sanité, il y a un toilette, il y a un risque, risque, il y a un comédie biso. En tout cas, ma chérie, Luka, toujours kaka, omi bongisa. Qu'on se prépare, qu'on se protège bien avant, ils allaient bien. Il y a un coach qui fait un lobby, moi, si Azé Mignon, à partir de 5 mois, banda ko tongo la tio, comme à terme. Bah, moussou koutou. Oh, bazar, on a un problème, y'a qu'on a un bota, moi, on a qu'un seconde, à partir à 6 mois, banda kotongo la maya gombo, bomoni gombo, dongo, dongo, au katiango, papa, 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 tam sou sa taba, ba minu avo kendo lala, au lali si ango na maye, so yuane bimisu ma kasi, na tongo yuka rolongo la misunia gombo, au boaki, alors au koti si ango na poire, maye wana mousselou, et sa la ka très bien pour la kotongo lango, au chauffeur, ango babi a malilite, au chauffeur, ango bien, alors au beti beti sou so yango bimi ma kasi, ali, ezo kota na poire, yango kote kota ka, RP kota la ibu mekenda, au benda sanite za ka très bien, pe, et sa la, et daka mwa si ma kasi na mouma kobota, po obimi sa mwana na facilite. Vraiment, c'est très, très, très efficace. Poire, eza bien, yango na ebi si bino, basi ya zemi, bozo a conseil yo, bo mettre en pratique, et ko sunga bino. Alors, toi ici avant l'accouchement et après l'accouchement, moi si à ça la canini pour abattre l'anzoto mon pépé les caté, abattre l'anzoto à la bonne santé, abattre l'anzoto articulation zoto et à la pacité. Alors nini moi si à quoi que ça après l'accouchement coach Fezna aye ko ebisa bande ko nae, moi na moi si après accouchement à passer na na santé nae d'abord premièrement na ya bébé nae. On se comprend parce que ce qui est maman aux en bonne santé tes bébé wana muta s'occuper nae azate. Tu n'en auras même pas le temps à s'en occuper de ton bébé. Alors, première chose, dès que tu viens d'accoucher, commence d'abord à penser à ton... na santé na yo moko. Tu penses d'abord à ton santé. Santé est la priorité na tout, na moi sa otu ko bota. Alors, ni no koki ko sa. Na nini, oh, moi si a zemi, a koki ko sa la te. Moi si a zemi, so ke otu ko bota, oza tout le temps, oza ka debout. Oza tout le temps te oza ramouta ko fula makabo ya ko ngumba ka mokongo buu. Yo ana oza soko ngelo kote loko ongumba mi. O ngelo kote loko ongumba mi. Mwa si azeme ya sala kangote. Mwa si azeme ya ngumba makapamba te. Paske nini, nzoto na weza deja na nopolele biloko ezo nina na mplasite. Alors, ofira mezi ozo sala kaba mouvuma ko ngumba maka. Mwa si azeme ya sala kangote. Mwa si azeme ya zara tout le temps debute mama oko leka mpepe. Mwa si azeme ya tambo la kapamba pamba te. Mwa si azeme ya pre la kushima. E singa ka repo ya ko vanda. Ma chérie, au lieu que ça les locaux moro attend la cuisine ba cuisine na biso a poto ti kan ba to afrique ba famille bazalaka en tout cas conseil trop esa pona baso bazaka na poto po basi a poto ebele ba leka mon pépé yango le ba mabale ebele ko mibinga minga mibale ba ko mene fidélité pourquoi parce que moi si ayi ba ko entretien na été après l'accouchement na se fungo me koma polele ayi bi pe ko kanga ngo te nzoto ebeba nzoto etikale munene ko otoroute mobala kota kabimaka ata so bi okanga keje lo kokoka na yo pete ponzo te apolele alors nino ko ki ko sala ma chérie alors moi na moi si oyo uti ko bota mama éviter ya kozala ka tout temps debout éviter ata ba misala ngo ya biso apoto soko ebi ko otika bana na tongo na classe kendo otiki bana na classe Luka o se créé tant ceux qui bébé a meli déjà ma belle lali Luka yo pe o se créé pongi moko ya makasi lala moi si auti ko bota asenga ka repo esenga ka repo mama olamuki na tongo soki okenotika bana na classe mobali nwa sa kende ki musala eza musala na yo mama menase na yo na se ya kaleso na yo il faut ti a bande génique ya munene na lobi porter silipte bande génique ya na munene na action kute za ya DXL ya munene Moussou soukou soko lingi 3XL za okwa kaleson. O la tiango peze kangyon zoto ki toko pona nini e protejo na se mou pepe le kate. S'il vous plaît. Oza non na période da makilate, ozo bimano makilate. Moi signo sa outu ko bota ifo son belanga ba bandi jenik yana ya minene. Na lobi ya mikete ya minene. Pona kotia kango na se ya silip na onsoko lingi ola to ya kaleson za okwa ba pamper sa ba koko wana lata mama. Mena sena mweza la musuni. Oko lata bongo zi susu bandi mususu bakisi. Po e bomba yo musuni ya Jessica. Mupepe ele kate mama. Mupepe kota kate. Tango zo saba mouvement. Mupepe kota kate. Alors, mwa si oya uti ko bota soko zana bana to wana mboka poto. Boy Afrique ba boti ba fiba zaka. Tujou ba zozo ya bino mukumba wana. Mobala ko luke yo swati mwana musala. So ki pe mwana musala zate konseyo eza ya yo. Luka omi sale la yo. Moko so ki pe fami ezate. Tango mususu utangi kisangani babalo na kinchasa fami ezate. En tout cas, ma chérie, mets ça en pratique, ça va t'aider au rôle comme pépété. Moi, na moi, si, au kiotikabana non na classe, tango zongi, tango sous bébé nao, à la moukaki,
maman me dit selangaye sou pangou selangaye na ton ce qui bébé à la mouki ta so kené botiki ba ndeko na e ozongi ta la pampers c'est ce que ça ko tonda rincé na mai o rincé na mai moi na basale laquelle l'injecte tena si na pekisa makambo na koya di sous na histoire à l'injecte pour na ba bébé kende langa na e fungole langa e ba makako alalela ki pijama na e tielangaye a na kwe o komi na e na place ya mai mai ya malili s'il vous plaît. Sope langa e na se na ye chaka chaka rense amuna maboko na ni savon ni eloko. Mai ya pamba. Rense lenga Jessica mwana na si manaye o rense. Aza la fi, aza la garçon. Rense e na mai ya malili s'il vous plaît. La préparation ya nzoto mwana na oye banaka na debi. Surtout boya basi. Eza la ya mobali na abi mai ya malili. Panguse langa e bia chata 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 mbangu mbangu. O panguse ne sui. O yeko zwe langa e wile ya Johnson to wile ya kokoti. To wile ya tulizas. Pakole langa e kitoko apre koresye o kangi e pamper sinaye o zongi se na kacha pijama naye soki o kwa lete o pese linga e mabele soko o pese e biberon o melise biberon nao soki a zwi tan ko lala ma chéri luka yo pe o se kreye pongi alors o koti yo pe na douche o zwi douche nao ya manto o bambi ba esui na yo na nzoto na tolo o beti na libumu vu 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 o le kisi na sima vu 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 o le kisi susu na mukongo o bambi o fini mwa na za ko lala po o si o kipaki apre o uta kotika bayane na classe apre za avoir déposer bayane na classe o ye o contrôler pamper senaye soit avant o kendo kontrola ki ou soit ta ezala ki te na retour o zuite a ko contrôler o nettoyer pe ameli azongi ne susu na pongi tam so mona ba 8 heures azongi na pongi alors ma chérie ne restez pas debout kota na douche sukola bamba mai luka basine remplir mai nao même père mangana te zate mai ya moto bamba vandi sa fesse non na kati ya mai ya moto beta ben na se pam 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 papa nettoyer na se nao kitoko soko za muta ba basine wana o ya ba nini basine ko nettoyer na se za kode na pompe nango pompelenga mai pum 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 mai ya moto na se. Parce que moi, soit tu kobota, osa na besoin, maya moto na nzoto na yo. Maya malilite. Maya moto pou, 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 pou. Ma kila wana ba desha ma kila e bimaka. Oso comprendre. Alors, biso na mindele to andenge mokote. Malgré mindele ba pesa biso ba kisi. Na zwa ki mwa na nga mokwa yisenga, mama na bota a na poto. Malgré na zwa ki ba kisi. Après zava ko pesa nga ba kisi oto melaka. Mama, après wana na zwa ba probleme a frappe na fina ma ite. Ta wana na yisabini wane de bantu to a bantu. Nzoto amutu mwindu na ya mundele ya ndenge moko teto. On n'est pas pareil. Biso nan botala ba melanin na bino. Oko melanin nangana yo. Toko resiste ata na mwaya 60 degre. Me mundele oko mate. Ao zika abimi makila. Eh? Bozo bomo na piramide a Egypte. Eh? Batu ba tonga ango se le noir. Batu mwindu ba tonga ango. Paske ba espere ba tala zelu wana ba lobi. Bisika oyo ba tonga piramide oyo. Mundele ko rego resiste te. Na mwoye zala ki na desert a Sahara wana. Ozo comprendre. Alors tango ba lwa rege mutu mwindu. Makambo anzo to nene ya mundele. Ya pa photo. To zala ka diferan. Oza na mboka mundele. Eh, paske o bala ki mundele. O komi na makambo. Chikiso je suis. Je suis là. Nananani. O boy ko sukula maya moto. Yo wano komi ko leka mpepe. Akoro mindele vi wa kibakala bangote. E komaka okomo mbete le miziki. Ayo beto tatami na se komo yemba nzembu. Oga na ngope sonite. Alors yo oza ko yo kanga. Zo entretien anzoto na. Zo entretien anzoto na. Yemba nengeni na kobongisa anzoto na. Oyoki, osilisi mwana kolala bongo, yokota na douche, rapidite mwasa utaka kobota ko maka mwaso air ni kila kei susute. Maka mwuto oso kalikile na air. Oza na air wata deserdita ya kose repose. Tam su bukola mwana mwana elongo. Tam su air bukola mwana kwa mi deja ba midi, ba de choses comme ça. Ubanjiko luka, nini, olambe la bayaya, mama lamba biloko eza simple. Soke sengyo lamba, tam su su pona papa lamba biloko wa semeni mobimba. Pe amplisi na kuzino luka nini na kuvandaka. Kosa la debouté pour ba cuisine na biso a poto za ka debou yosko moi si o tu ko boto za na poto za ka debou mama iba ki ko leka mpepe ki toko parce que na sena yo eza polele o za na bidi da ko tia ban génique te kanga yo li dusu ya se o za na bidi da ko sukula maya moto te o za na bidi de te ya ko melela ngai te chaude te te ango ti o zo comprendre to zo koma a tango sili si ko sukula bongo mai il faut remplir na bassin o remplir mai na bassin. On nettoyer na se na ona no kitoko olongoli na nga baze ya salité après accouchement et longwa ka ba salité za la ka toujours mama vandelanga na mai wana ta 20 minutes ta 10 minutes fait sinon peser kota na mai moto wana osobeta ka liboso pia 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 yo mo sentir que oza ko se débarrasser na ba fièvre wana nga ki bana ko beta même si zaki komi na noté sentir que nzoto no penza ezo zo penza makambo a bien et aussi d'ici au mi pangusi
Aujourd'hui, huile na ya kokoti, omi pakola na nzoto soki huile ya Tulizas, huile ya Johnson, ma chérie pakola nyonso to huile ya Nivea, pakola na nzoto zo soin na o kitoko. Mi bongisa lukato robe na ya kitoko, o vandisi mabele na o tie ba olati soutien na ya letima po ba frite za lati so o tie ba coton na kati po e protéger e komi skongonga ko sala nini ya komelela nga ite. Mama te tasse ya munene soko komela na nidoi. Soko komela na oyo bonjour mama ozana besoin ya thé Lipton thé yango ozana besoin ya thé kopo ya munene na lobi tasse ya mukete ma chérie thé mama après avoir aussi ça ko sukola zuela nga kopo ya boye ya pamba nanu okomela thé ya rouge oyo ya pamba ozodi nga thé ya rouge oyo thé yango ya bo mwenda kati ndenge za rempli thé ya rouge oyo otiena nu kaka moko na tasse boya rouge otie sucre na yo omi meleli nano ya pamba boyebi siko nini te wana ezo kende ko sala te eza ko kende ko chauffer biloko nyoso ya nzoto ekiti na michopo mama kilao etika la kana kati ya nzoto mai nano so ti ko mi bamba ya moto oti ko vande la mai ya moto ozu siko tasse ya liboso ya te wulo ko la mai omeli mama kila wana ya mwindo etika la katika la kabiso na libumu ya ngonde ya kako krele biso ba maladi eko ma rosai sa mwasi ba articulation pasi eko ma kolumbi sa mwasi na se a travers ma ya moto na te oza komela ya ngonde to se debaransa na makila wana alors ma chérie elo kwa liboso elo kwa mibale apre ko sukola oye ko melela nga te nanu ya rouge ya pamba apre o remplir deuxième te ya tasse oye ko tiela nga miliki soit yo tie bonjour. Bonjour, azo kwa Nescafé, azo kwa Nescafé, mais Nescafé te voilà. Ya tia rapé kaka te mo kwa kitoko na te. Alors, soit tie, deuxième yana sikonde ko zula. Nga na mapa na ber, o sali siko petit déjeuner na o mais première ya liboso et sale makana mu te ya pamba o mela. Moi ça o tiko bota, melela kanga de gobelé a te. Po ezo ki ne ko sien de misamisisa mabele tele mabino mo kosaka. Mais ça ça sort pas. Ma belle nange bi makate bozalaka ne mitema ma bebo préféré mi bali ya mikolo ba melaka bino ma belle ke mwana mukia mela moi sa uti ko bota soko meli ba te de gobelen na tongo de gobelen de gobelen na pokwa lo kuta ma belle ko bi mama boko saka bo mitema ma be alors tango silisi ko mela te na yo bongo ma chérie alors luke langai moya ko matana mbeto ke ndiko lala bébé a salali na berceau na ye yo pe fabriquer yo pongi mama lala balobi to zwa téléphone ko makotelinga na réseaux sociaux lala pona bien na yo nerf na yo za na besoin pema nzoto ni za na besoin zwa repos o lali tita ngo bébé no ko lamuka soko koti ya nini wana ya babi ya nini ya babebe ba parlophone na soki ala muki ale la oyoka oti o koshango ta na berceau soki aleli ta so mona bébé ngo za ne poli za bébé a bien akola la bongo ta msu de 8 heures so nyata ke mili ko changer pampers yo zwi ta ko sukolo melite na yo poke o lali penza ti ta msu ko la muka midi bola muki ne nzela moko o tali sou pampers o changer ko za la kole na mwana na nzoto te ma chérie ti kaka ina berceau na ye o tiele musique na berceau na ye o allonger wana o komisiko ko luka nini o ko sala pona baya parce que ta msu sou 15 heures o il faut que nous avons la classe mais kami o sozo ki ta ko se reposer o zo ki ta entretien nzoto na yo alors tango o kota na cuisine luka ndenge nini o lambo za la ko vanda lokola nga na vandi fe ses anase o za la débouter. Il faut faire très attention. Parce que tout le temps, debout, on a eu des pépères et des kibino. Au moins, moi, c'est comme quoi, mon tabelle est cochoco. Bande, comment ça, tu peux pas, t'as pas ni na baby, mais à soi, il va vous entretenir, n'a été. Ali a kana no bien te a melaka tidi ya moto te a sukola kama ya moto te a zalaka debu pe a weli si wakino kobe tatatami moi si a boti na cesarienne ozana 3 mois sans que mobala touche nzoto na yo pona ba bien na yo moko mama batela nzoto moi su abota aboti na voix basse pe déchirer ozana 45 jours mobali no ko beto tatamité zwana no entretien na otika biloko nzoto ezonga en place tu prends d'abord soin de toi ma chérie mobala ko kimate soka nga ke le banda akende on s'en fout mais yo soki o kufi moi na ba ko placer quelque part yo oké na lilita ye a bali alors banda ko zwana no soin na yo ozo comprendre. Ma chérie, olati robe na yo, lukoti ya kaleson na se, bandi jeni ki wana XL, soit ya DXL ya mounene, e kangana se, kotele mape debute zalaka ya ko vandaka. Mwasi ya auti ko bota, a vandaka.
Ozo lamba mama tam so lambi so ki papa zani moto aliaka liaka o signé ce jour moko o sali nzunga tami balé ka na ko vanda na hotel mi o vandi na cuisine o sali penza nzungu mi balé abiloko papa kole o tete tanga na ba bol musoko ti na congélateur musoko ti na frigo mi balé pe binonde mi susu moi si soki auti ko bota bo sunga ka bango o ebi moi sa auti ko bota soki azana mus na muto a sunga eta ole kampepe. Papa, na pourquoi tant vous avez avant bola la soie bana baki balali, yo aspira tanda kule ki sa aspirateur partout bendela e basalite bongisela bango bongisela enda ko pangusela pangusela e. Po ya zakala musala na tongo ki no déposer bana na kasi yo ki ndaka na musala. Kamwa kozonga ko to déposer bana na classe na batongo na ezaka po ki pe bébé, après bazonga ko lala yena bébé. Après ko na ngota sou 13 enda ko kasi bande ko na ya tapati, ba biloko moko simple ti nzote koma na 3 mois e vanda. Tant que na nzoto ti 3 mois e vandi na nte ma chéri yo na uzakaka fulama e salaboe kombola e yo kuna na butu mobala meka okanjo mukolo so pangu so pandi makolo kwa li batay yo wana okome kwa makako kuna oluka ba kwanja osala ta 1 mois te osala ta 2 semaines te okokisa ta 1 semaine te yo wana mobali ka koleksa maboko boyona chéri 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 nde bino wana boyaka bokomi mama ina sena komo ka solo ma chéri ko ka solo oza peza solo ne matara peza ti boui e komi na ko dispersé komo panza na boui yo mo ko mapeza ko ka solo est-ce que batuba pime na ngapi na ko ka solo yo e to ko yo kangoko. Pour ce poli, Maya Mobale est continue à nous donner tant que ti, ce qui nous a donné à ta soin, à côté Maya Mobale essaye s'installer la carte. Bon, la basse, vous allez à la maman à Binoti. Comment pas de beaucoup de gens qui ont ma casse, vous voyez, les losses au koufi, Mobale à la balle, moi, si mon sou. La charité, tant que la Bible, la charité, vous allez à la sarani. Alors, basse, vous voyez, tu kobota, avant l'accouchement, tongola. Avant l'accouchement, tongola. À partir à 5 mois, tu es kobota, tongola. Parce que au liaka ezalakate que moi soit beau azana zemite na moi soit azana zemba liaka différent bino kutu atazem boliaka trop alors tongola maya moto ko toucher moi na tena plan setan ay bozo comprendre alors mama tongola ti na dernier jour ki ne kubota après l'accouchement sokolelanga maya moto bamba maya na libumu balobi maya tie de terre et talio mo tango ko j'ai des fièvres je me sens pas bien kaso sole ki no mon bébé ti sans le savoir na cesse fungwa mio mobala komiso ya kotune sera pra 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 mama na omina so yemba te na se komi ko yemba yemba nzembo e ko yemba to kokotela ngombe mina concert yo ebite e ko yemba e bongo yo zwa ka entretien na o weli saki ko kende ko panza makolo kwa makaku ba ko anza eti o weli saki ko zala kana ba misala makasi makasi o vanda ka te yo ne ko leka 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 ko leka go shito to kende wapi mwa sa o tiko bota repo vandi sanzo to na se luka o se kre la kaba pongi a kope ma mwana bota mwana alali o pese miliki alali yo pe lala balobi to trene na rezo sosyo babi lala tango kola muka kuna o santi ke njoto eza en forme o sukola ki maya moto mela ki ti o santi pe zan njoto kola muka oza transpire se bien ti 3 mois o se retabli ndo komo bamba siko maya malili na se po o luka nenini ya kobongisa siko njoto na vous comprenez parce que tant que tu bottes quand on a un centimètre là mindele bat bat tiens habitué à misapina c'est qu'au tabac centimètre misapina mutuyo c'est qu'au tabac tamu sous ouais yaki mettez sous mettez sous ouais et zo qui s'arrête batunde bat entretien là tout ça on prend un bambama ya moto pour nous auto ezonga ezala bien yo ko oswa entretien wanate ozala kano kaka mama bileke la mwanza alors bileke la mwanza okoleka mpepe yango coach face na lobaki lelo avant l'accouchement et la après l'accouchement qu'est-ce que vous devez faire en tant qu'une femme alors avant l'accouchement à partir de 5 mois ma chérie commence à se purger tu commences à prendre ça purge toi après avoir aussi ça purge wana ok, que ce qu'on a bien ou lia. Mais yo, yo lia ka lia ka lia ka. Ye ba ke moukolo ke no bot accident et komila. E belé ba soa ba probleme yon. Vraiment, merci beaucoup ma grande famille. Na mouke o na zala ki nango. Coach Fez na encore et toujours moi na mboka. A panjo kwen nou ici se che vous a ande pa na bino. La sel e lini kazo ko ba toujours. Ko sa la moussala na e. O ya ko sunga bande kona e. Ko ba ki sa implis na bisiko e zanga ki na via bande kona e. Bo continue toujours na ko s'abonne. Moi na mboka linga rabino bingi. Nazawana na kusalaka toujours na pona. Vraiment merci beaucoup. On se voit encore à très bientôt. Ba gros bisous na linga bino makasi. Bye.